La maison Connexion Rapide présente la chanteuse Stevia Mbimba pour la sortie de sa chanson Yesunanga. Qui va bientôt apparaître sur toutes les plateformes. Restez connectés. À bientôt. Que Dieu vous bénisse. Alléluia. VIP Presse Congo TV online. Bonjour, bonsoir, ça dépend. Yango Bolanda, Bisso na VIP Presse Congo Télévision, la meilleure bateau à travers le monde. Bolanda émission na bino. Kin 68 heures, émission de Beti la ma solo nyo sur les 44 villes province de Kinshasa. Au Beti ma solo nyo tu parles sur politique, religion, tu parles sur tout, économie, sociale. Même la santé de le blanco une émission Kin 68 heures sur VIP Presse Congo TV online, la meilleure chaîne. Toujours c'est Bobo Sem Love Kolobolingo Miss Biju du Congo. Bah ça là que non pour mon émission bah j'ai auto-réalisé auto servir à bino à travers le monde. Le Tembeli Bino troisième numéro avec notre sœur auto messana ko yamba elle est habituée émission na bino Kin 68 heures ou aller carapé trop na 4 VIP Presse au pas ali moko VIP production Stevia Mbimba. Et le monastère Stevia Mbimba to décortiqué par rapport à la réalité aux yeux de la musique chrétienne il y a les lots. Tu évites mutunyo so ganga Jésus nzambe to munyo so yembela nzambe to musique chrétienne nyo so nzambe avec yende to décortiqué moi li solo moyo na tongo lelo to pe sa impression bino to bolanda pe bo commenter bo liker bo s'abonner massivement dans votre chaîne VIP Presse Congo Télévision la meilleure. Sœur Stevia, bonjour. Bonjour papa Christian. Bonne santé. Nangolu toza bien. Nangolu te bezo mona na kaka pour botozo bibisela ça va que non mon bezara malom nengeke. Vraiment. Bon mouvement, bon orchestre. Ah, en tout cas orchestre toza bien surtout. Nzambo sangolu. Bah voilà on a biso na tu ko lancer to pèse déjà thème de l'eau par rapport à la réalité où ils ont les kana kati ya musique chrétienne kati ya mboka na biso to à travers le monde. Musique chrétienne na musique à mokili différence c'est la ni. Pogno c'est mokili. Merci. Musique chrétienne, musique à Mokili, différence de ça. Pour faire notre parce que la chanson pour faire mususu aussi ba terre ba édifier ba nzambe. Musique profane. Différence c'est ça dans notre place nini. Nous le chrétien nous chantons pour Dieu. Et ça peut na ba musique à Mokili ba yembela ba nzambe. Mais c'est ce qui nous différencie les anini. Nous chantons avec l'esprit de Dieu. La particularité c'est nous les chrétiens nous sommes conduits par l'esprit et nous sommes utilisés par Dieu seul. Tandis que musique profane, monsieur soit utilisé pour na bango moko, baza utilisé na l'esprit na bango ba na koluka na bango ba simbela. Donc biso oyo to sela nzambe, biso oyo to za na musique chrétien, nous chantons pour Dieu, nous chantons sous l'esprit de Dieu. Voilà. Vous chantez sous l'esprit de Dieu, mais parmi les musiques chrétiennes aussi, tout le monde a une musique chrétienne, c'est step, mais par rapport au bien à la musique profane, tout le monde a été. Par là, je vais dire que Bible lorsqu'on parle de vrai, sachez bien qu'il y a aussi de faux. Et ça, les chrétiens, en réalité, ils ne sont pas les chrétiens. Donc tellement les araso oyebi que za bidon mai ndeza na kati ba rolongo la mai bati a gene na kati vu que za couleur à mai ba kanisa mo za mai. Donc tout il y a d'autres chrétiens oyo bazala ki chrétien ne ba na mitu baza so ba chrétien te. Mais comme image etikala ya ba chrétien to yebi ka ke baza ba chrétien mais en réalité ils ne sont pas. Solo mai nini dans le Bible. Donc ils ont le la bidon. Biso to yebi que bidon ils ont na mai na kati, biso ils ont na huile. Mais ça va nous soutenir que baza ba chrétien donc ça le roi bidon et ça na mai mais déjà balongo la mai ba tina na ba gene na kati mais en réalité tout le monde a rendu mai ça na kati or ils ont mai si vous voyez comment ozaka na mai ba tia gene na kati donc c'est-à-dire ozaki vrai chrétien de l'ozes o boye ba ki wonate différence to yeba on nini na sepelaka na nzembo ya papa moko ayemba lobi to yeba bango na misala na bango e bima polele
papa so bandaki na molimo soki na nzoto yebana soki tosui bato toyebaka na kala banzembo na bango kangi miso ozoyoka atokangi miso te ozoyoka ozosentir que y a Dieu dedans mais ka bato wana so ozwi mpe banzembo na bango oyoki yo mobi na oyo ya kala na oyo alelo na préféré na nga ya kala. Mais bino bobima lelo tozomona bozobima kaka po okende États-Unis okende Canada koyemba mais bakikwiti bakivu bomona yango te bokoma toujours inspiré koyemba libanda par rapport ce que papa nde bayemba YouTube ezalaka te TikTok ezalaka te ba chaîne de télévision ezalaka nde eza lelo boyete mais papa mente babeta tina ba fin fond na ba Canada papa Patrice papa deningo na babeta parce que lelo ndenge ni bino bobima lelo bokundu comme à l'auteur wana te cause ma belle qui to boki na manzela mabe. Bon problème eza non mon problème ngo eza nini motunyo sa ngabi master or papa on a l'air babimaka na ba cacher ba star te papa on a l'air babimaka na dans l'esprit à le fait de toutes les nations les disciples de Dieu. Donc abimi le roi star mais abimi le roi évangéliste. Donc abimi moi mais le beli qui nanzembo nanga o na tini na sali ngo boy c'est pour donner gloire à Dieu et tambola mokili mobimba et apporter une bonne nouvelle. Parce que bateau bazo bima lelo là abima ebida ke na star. Donc bits nangeza na boulada poto depuis quand. Donc idée na ye a commission de bengé na matadi o kenete parce que ya boulé matadi te a boulé poto. Yango zo mona ba misusu bazo kita po anine place peut-être ba bengo na poto wana eza placement ya bien te mais vu que au travail Star Wars a kati na yo ozaka na poso yeba na yo moni ba misusu ba tia makolo o place esengela kite ko tia makolo bazo perdre bonzambe na le artiste chrétien po yeba to pon dimanzamba tombolo zo bijo yeka poto non même pas ezana ba misusu ba sali ba carrière kaka ah yembi écoute ta préférée moni ezana ba misusu et là on te comprendra te musicien là nzamba pesi yo voix yemba tu es chante de l'Éternel ezaka tu n'es pas seulement obligé à kobimaka ka mokili mobim non peut nzamba bengela yo kaka moni kando yemba na église wana ozala ka na église ce que biso te comprendra te comme ozana voix ba iso ser oyemba bien ok musika na sala groupe. Qui t'a dit que appel na yozara pour que o yema mokili mobim bien appel yozara fo bimamboko non tout ça na trois sortes d'appel toi na appel ya vient toi na appel à va toi na appel ya tikala wana ko kende te zalaka wana. Ce quelle est la différence entre appel ya va et vient ce qu'on continue église au monde que pasteur azana ba collaborateur na travailler na ba et ça na ba tumsu sa ko à côté ya te donc yene ngazana azalo kwa a renfati kala wana simanani ya Moïse faut le moitié ce que tellement évident que ba consacrer à pasteur ya monde ya que a mafuta batinga fonga pena que ça église yango ba nzambe ba kufa donc yango de to benga que appel à vient reste là appel à va ezanine ozana eloko nzambe et Dieu t'a appelé si le temps arrive même pasteur na yonza ma olobela que temps ekoki libérer moi libérer OK na kimia mais ce que les autres tout ça pour se révolter tellement trop même dans ma musique même dans ma église en tout cas et comme il boy na yebi fona kende na yebi fona sala sur cette version na botangela 5 musiciens chrétiens oyo bazana bonzambe oyo bidon na ko bina uilité na genete 5 qui carabot à travers le monde 5 bon t'es sans polémique bala ndanga pa en PVT là c'est le mois nga pona nga ya liboso na tanga papa de ningonde wana genete wa meza mai nenga na yebela na zaka mwa muketi lelo na yebi ke wana ezana genete eza pas genete ya mi balé na tanga maman alors je l'aime beaucoup il passe toujours mai yepe mai ya mi c'est toi la maman de na mwana zana donc tu banda vraiment na bonzambi ba na yepe mai yepe mai tout ça maman Sandra Mbouy je l'aime beaucoup tout ça maman Deborah Loukal voilà et qui déjà 5 parce que parmi les 5 lotangi ba musu ba sala avec comme on rata kino ba yebani motangi ba monter par rapport à 3 personnes mon botangi wana bon je ne serai pas seulement obligé de citer tout le monde donc eza linga na tangi na lobi te que na tangi tende bazar qui ne sera pas peut être mi balé mo bo so le bina baksa tellement d'abord ça va comment le attends moi c'est tout baksané nane voilà ceux qui babina bakisa na baksa papa Toms na baksa maman Nadège voilà bon balega bango mi balé vous pasteur Moïse bon yo siko pour mes amis yo pesa nga oya ngate yo tika yo tuninga question tu n'as tuni pas question sur net pasteur Moïse bon wana siko na yebité wana yebité ceux qui pasteur Mai Kambai wana siko ndo tangi no bango nga tangi na bango te tangi o ba susu wana so yo mo pena tuni ba question yo mo mitangte yo mo to bato yo poza guerre to ça mai yebi singa boy natanga bato na tangi ba ta génération na yo siko na yo siko kilelo yo poza la mai to koma guerre pe to za ra mai to yebi lelo en tout cas soki
s'il faut qu'on tire à la maille, si vous connaissez Royana, on tire à la maille, le bango na tire à Bonzambé en 15 jours. Parce que Bonzambo na zone on a passe na ajo nga la balibande belé pour Nzambi na mataba ngomba pour Nzambi. Donc nga penande bomo na ngabwe na za penana dans maille. Bidon eza na maille, pe maille bien source. Ça maille computer ya source. Serge Veloba, tu na teka Bonzambé te ki Bonzambo ba teka ngondeni. Papa ki Bonzambé to teka ngona balolenge belé. Mutu mswa Royana mbongo, mbongo o mutu Royana ngo. Ayebi so teke teka na Bonzambé zoate. Ayebi si OK, c'est Royana bien en produire yo. Or azana ye mutu oye mutu moboye amitié mana ye pembeni. Donc azana ye chrétien comme il faut te. Et bon banjo travailler na ye yo ye ba ke bon travailler au surtout grâce aux ana comme kokita. O te ka Bonzambé sans le savoir. Yo miss nous a focalisé. Même miss nous a focalisé na Nzembo. To zongi que place to lo ba ke ba missie belé ba focaliser ka ba poto. Qui t'a dit que place to tia makolo, eza place o Nzamba bongisa pona. Place mususu o tia makolo perdre Bonzambé no nyonso. Yonde na loba donc troté ka Bonzambé te la kisi ke ato proposer nga likolo na se ato ebisinga CST via yana no poto il faut na yebe za volonté ya Nzambe bien Nzambe te soki na moni ke za Nzambe la ça soki na moni ke za Nzambe te na koyate ato tie ba million na koyate yo suka ne bande kono musu ba suka te mo Nzembo moko beti mokile bi ake poto le lo cimetière alors on est shooté papa Christian y a pas ces alara l'air to yo ka Nzembo yo ki ngo le lo be sili ça fait tellement mal. So ni ne sala bon le Nzembo bete pour Nzembo ne sili. Mais le pire exemple rara lelo so Nzembo ni nabila yo papa de Ningoni. Nzembo 1995 ou 96 na bosanité bon bané na la demande on kema à l'époque là. Mais Nzembo ti lelo ils ont bête na adoration. Ti le bande voisin interprétant. Au Nzembo je lève mes yeux papa mente. Ero de bima na ané na ebité mais ti lelo zo bête. Mo zu Nzembo récemment o beti 5 ans 7 ans to bossa na même l'église ezati. Il n'y a pas c'est ça que nos papas travaillent qui l'intimité dans Nzambe. Parce que la Bible lui, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Papa Christian Nzambe a changé en été. Nzambe a changé en été. On m'a dit papa ne va pas aller à Zaneka Bongo. Ce qu'on besoin de tout changer. Tout le Nzambe pour clipper Bima au salon Nzembo. Au début que nous avons mis clip le 27. Yosko côté retraite à les 10. Donc OK ça la intimité non à partir de les 10 ti au Nzambe sunga clipper Bima. Nzambe sunga. Et Bima bête mes 4. Bon moi Zoé ou la vie de Dieu tu vivras chaque jour. Chaque jour. Ce qu'on yoki bandi mona kala ti le onction ba yembe la ngozala kaka. Ouais. Et changer tes la kaka. Pourquoi parce que ba travailler nanu l'intimité na Nzambe et puis basala ngona motema na bango mais ça ba copie coller té parce que ya mbi papa na longoli papa na té ya té et ça inspiration divine Nzembo na bango. Mais le comment va coller. Serge, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Votre mère retenir un passage d'une émission. En tout cas, voilà. Sokoza Maï, Tikala Maï. Sokoza Maï, un serviteur de Dieu, chantre de l'Éternel. Dans bon de Namotema Nanga Mobimba, Tikala Maï. Parce que même Bible Zoloba, Sokoza ni chaud ni froid, Nzamba Sanzayo. Là-bas, Oyo Nan, dans le Baba Oyo, Bossédete, Botekipe Bonzambete, s'il vous plaît. Tokanga mananzambe na passe na biso na bisengo na biso lobby to beta lisolo mususu oyebi ba vase d'honneur o ezalaki bambeki moko ezalaki na tina te mais là nzamba ye abongoli 20 bambeki wana salite komaki na tina bato ba kolukaka biso lobby to lobby wana mais identité na biso bonzambe to bungisa te batela mai na yo batela bidon na yo ko changer en côté et comme genete et la mai que Dieu vous bénisse. Merci Bandoro sur le à travers le monde qui sert Stevia Mbambi à lobby Batela Bonzambe na yo bidon gene etika la bidon gene ya mai etika la bidon mai. Merci de nous sur à travers le monde. Merci na Bobo Saminov Koblimo, merci na Miss Biji du Congo, merci na Bandeko Nyonso beso dans la biso, restez toujours branchés dans votre chaîne VIP Presse la meilleure. Beaucoup de s'abonner massivement, vous liker, vous commenter, par rapport à l'émission Zotalara. Merci n'a pas pu silence dans ma caméra. Merci na Bandeko Nyonso Bolanso sans oublier l'honorable Raphaël qui bouka kakesi de côté de Mbalasima Sonza Bazonite. Bye. VIP Presse, Congo TV, online. La maison Connexion Rapide présente la chanteuse Stevia Mbimba pour la sortie de sa chanson Yesunanga.
qui va bientôt apparaître sur toutes les plateformes. Restez connectés. À bientôt. Que Dieu vous bénisse.